Merci bana kini bana Boaza, bana Angola, Afrique mobimbo be monde entier bana Europe. Docteur Soule Bengo Nzamba Bokono yeyo. Mingi batuna ka Docteur Soule Bengo. Docteur Soule Bengo azali docteur oyo atetaka na nzela makasa misisa pe ba posa nzete. Docteur traditionnel. Docteur Soule Bengo oyo tokomi na 2021. Quand on a eu ce rabat na kin, na mesana ko sepelisa bino, na mesana ko bik sabino, yango na lobakeno nazali docteur moko oyo azali célèbre na kati ya Congo be na kati ya kin, o bana kin da ba se bandima ye. Docteur Soule Bengo azwaka ba produit na ye mingi na laki mo ngombe kuna na inongo, ota ba pik mene bazala kuna na ba trois kuna na laki mo ngombe. Ba produit na ngai nyonso tu ewotaka kuna. Docteur Soule Bengo na kati ya kini awa azwaka produit ya motu moko te, nazala pe associé na tradi moko te. Na tinda pe bakisi na nga batekaka ngo na banzela te, oyo mutuka mo ozotekaka bakisi na nzela te. Kisi na nga solingo zwango okozwa na cabinet na ngai obe na centre na ngai moko na kopesa yo na maboko na ngai. Docteur Soule Bengo Nzamba Bokono na yesaka bino chaque année na bimisaka kisi, chaque année na salaka ba recherche. Ba kisa sika euti koya na kasa centre na ngai oyo zwameka na Kinkole. Nazana ba centre belé te na kati ya mboka oyo, nazaka na centre moko na Kinkole. Soki oyo Kinkole kitika na Soule Bengo centre zana. Docteur Soule Bengo na salaka ba recherche na ba bokono ebele. Pour nga moko na recherche nga mona kota ka zamba. Nazo traiter maladie nyonso tu na tiki ata bokono moko te. Nazo traiter maladie lokola basi nyonso tu o bakoka kobota te. Nazo traiter ba maladie nyonso tu na tiki ata bokono moko te. Nazo traiter lokola basi o babota te. Mibali o bakoka kobota basi na bango te. Oba matagano surtout ese kufa akoma azoospermie ou bien azali na varicocèle nazo traiter bango nazo traiter basi surtout oba koma na ménopause précoce akokisi no aza ménopause te mais ba règle déjà eseke au mona pe mwasi mosusu azo régler ba règle zo kende ba une semaine 2 mois asenya kaka nazo traiter bango. Nazo traiter basi nyonso to bazana myome obe bazana ba fibrome obe bazana kyste. Docteur Soule Bengo Nzamba Bokono na ko traiter bango na nzela ya makasa misisa banzete na sala ka pe moto opération te kana ba kisi nango nazana ngo wana suna PC meme nyonso to epanzana surtout tinde échographie ba biso réponse que non myome ezali sisute. Docteur Soule Bengo quand na lobaka keno nazo traiter mibali nyonso tu bamatake kufa ou bien mobali ou azali impuissance plat ya kosala ta fete te nazo traiter bango. Nazo traiter mibali nyonso tu bazana faiblesse sexuelle ou bien éjaculation précoce nazo traiter bango. Nazo traiter prostate, maladie lokola prostate. Omona papa mosusu azoke kosuba olia suba masuba normal yazo suba nde makila place masuba obe masuba na ezo bima ndambu pe ezo swa mosusu mo masuba ye do sa ma mosusu ini ni cha komi place ezo suba te nyonso to soba na bilamba obe place alala ke polaka na masuba mikolo nyonso nazo traiter yango. Docteur Soule Bengo nazo traiter ba infection nyonso ezala mwasi mobali wazana infection infection na esilaka te. Docteur Soule Bengo na lobi bien nazo traiter ba infection nyonso na tiki ata infection moko te. Docteur Soule Bengo nazo traiter maladie okoa nyokankao maladie ana ekomi epa basi ebele okomona mwasi mosusu azomona lisuba période na ete yazo kansaza na zemi pe azoka mouvement osuna libungo kola mwana ndazo tambola akope koyesa mobena lobi papa mena zawo na zemi
nzwala nyoka nkala se bloka kede ya makila akende échographie boye zemi eza te nazotraite maladi oyo babengaka nyoka nkala docteur Sule Bengo nazotraite maladi épilepsie maladi ya ndeke ezala mwana moke mokolo mwasi mobali meme okweyaka na mokolo moko meme 10 fois yake mpa nzambe bokono na kotraite yo épilepsie wana ekosila docteur Sule Bengo nazotraite maladi ya rhumatisme yo mutu makolo ekoma do misisa ekoma mingai po tambola bien il faut simba nzete mokongo na yo ekokaka te oteyima ata 5 minutes eyaki epa na ngai nakosiso bokono nyonso wana meme makolo ezovimba ofini bomoni ezokotisa mosapi na kati yaka na kotraite yo bokono nyonso wana nakosisa yango okozonga kotambola malamu docteur Sule Bengo nazotraite maladi ya pema meme yo pema esalaka ndenge nini yo koka kotambola meme 10 mètre te pema koso ya pema sinusite oza meme oza na tiber oza kokosola makilo ezobima yo yaka na kotraite bamaladi wana okozonga normal okokoka meme kobeta bale nazotraite maladi oyo tozobenga lelo ekomi partout meme mwana moke azozwa yango maladi ya sucre diabete meme diabete na yo emataka ndenge nini sucre ezokoma ba 500 400 donc sucre no evandaka te eza kovarie yaka na kotraite bokona sucre wana ekosila okozonga na yo normal okolia biloko nyonso tu okolongwa na barégime nazotraite maladi ya tension na teta yango mokolo moko okola maladi ya oke kinshasa momba moto atetaka maladi ya oke aza ta mpa nzambe bokono oke na teta yango mokolo moko meme voile ekei me bazozela oke na oyo ozokufa yaka na opesa okisa oke wana okozonga normal ozongi bien nzoto ezongi normal oke esili mpo na libela kuna ezokota te yo mwasi oyo ava oregre ava omona baperiode na yo ifo mona mpasi na komela bakisi ozobaluka na se lokola mwana moke okomona baperiode na yo baregle douloureuse mpe ezali kobima bien te ekobima ebele lokola ozosala hémorragie ezobima mbuma bakayo ndeko na ngai komona na opasi te docteur oyo nzambe atindela bino docteur oyo bakoko batika docteur oyo bopona na kati ya mboka na bino docteur Sule Bengo yaka okozwa kisi barege na yo ekozonga normal yaka okozwa kisi badouleur nyonso tu esili okomona baperiode na yo sans problème ndeko na ngai docteur Sule Bengo nazali kotraite bokono ya miso oyo tozobenga cataracte meme liso nyonso esali sanza yaka awa na kotia kisi tokolongola couche nyonso wana miso na yo ekozonga normal yo mutu oza kobela sinusite mutu eswaka mikolo nyonso mutu ebetaka lokola kake do mwa olala eza te mwa otanga eza te yo mutu oyokaka biloko solo te zolo na yo eyokaka solo te yaki mpa docteur Sule Bengo nakopesa okisi sinusite ekosila okoyoka solo ndenge baninga nyonso tu bayokaka solo
Docteur Soule Bengo Nzamba Bokono kande na yebisaka bino nauti kobimisa kisi mosusu kombo nango Lonkendo des hommes verso Lonkendo wana eza unique maka mpona bapapa yo papa oyebi ke non yo osalaka feti te obaya na mokili olobi otamboli yo bikino te ya kozwa Lonkendo ya 2021 nakozongisa lokola mwana 5 ans okozonga normal okozala bien j'espère que non okolela lisusu te Docteur Soule Bengo kande na esala bino nazo traité malade ya mpese même mpese esali yo ndenge nini même mpese ekomi so nzoto lokola makala même mpese ekomi so nzoto mbuma oyo bampese oyo soki ya bandenge nini nde nayoka bakombo na bino Docteur Soule Bengo aponi malade ya mpese te mpese nyonso tu soki oye nango akotraite malade ya mpese nyonso tu ekosila nazo traite malade oyo ke no moto aza na nzoto bwazoka nzoto chaleur mobimba meme makolo na sa makolo ezopela moto meme malade estomac gastrite donc yo estomac ese elia yo donc bayebisi oke no yo obika lisu te otikala lokola mosaka ya suka estomac ese ekondisa yo estomac ese ezokisa yo yaka epa na ngai nakopesa okisi estomac okozonga malamu ndenge ozalaki Docteur Soule Bengo nazo traité hémorroïde eza lolenge ebele omona motu mosusu azokende kosala besoin olia asala sele azoki osala sele motsopo nde ezobima libanda na place ya sele makila nde ezobima omona motu mosusu azozongisa motsopo wana na maboko ndeko na ngai keba ese azongisa motsopo na maboko esalaka cancer soki esali cancer ekosenga bandeko mosusu bakati oyo yango basala opération so bakati oyo yango ezali mabe mingi omona na nsima ya nisi na yo omona hémorroïde mosusu ese esali misunu ndeko nakokende bakati oyo yango te yaki epa na ngai na kopesa okisi ekosisa bamisuni nyonso wana okozala bien yo motu mokongo ese ekatana nazo traité malade ya cancer ezala cancer libele ezala cancer ya matrice okomona yo mama yo oseneyaka makila yo omona lisu baperiode te okoma kosumbaka makila okomaka kosene makila cancer ese elia yo mama kokende balongolo matrice te kokende basala opération ya matrice te yaki pa Docteur Soule Bengo naza na baproduit nauti nango nalaki mai ndome kuna nakopesa yo cancer nyonso tu ekosila ezala cancer ya libele kokende bakati oyo libele te soki bakati oyo libele nsima mikolo eyaka na makambo ebele yaka meme libele eza na pota meme esali mbuma esali pota nano te oyo aza na bokono na ozolanda ngai yaka epa na ngai nakopesa okisi cancer nyonso tu ekosila okozonga libele na yo okozonga normal mbuma nyonso wana ekosila Docteur Soule Bengo ye moko akendaka zamba eza na docteur tradi moko te akota zamba lokola ngai mona akendaka zamba ngai mona asalaka barecherche na ngai mo mpe nasalaka solution ya bakisi na ngai natindaka motu moko te mpe motu moko ayaka te ke o kisi yango nazoteka nauti nango zamba nasombaka te parce que ngai mo naza na équipe ya bato plus de 30 personnes baza na zamba ngai mo nakenda kokutana na bango
to sali ba recherche na bango ba lemsi ya que no kiso to sala bonga pe na pese mo so na yele mususu na ye nango na ye ko bikisa bato ezala yo moto ezali paralysé loboko na lokolo esalaka te yo moto okoba kolata senti na loketo mokongo se kabwana balu mokongo na yo ese fungwama papa mama yaka na longolo senti no wana yo moto simba babeki mikolo nyonso o ba genou na ekoma kobota ba mai po tambola genou eza kolenga lokola courant ndeko na ngai mama papa elenge yaya yaka ozwa bakisi ya mboka na biso ozwa bakisi po bakoko na biso babande kotraite yango bato yaka na kotraite yo bakosala opération ya genou te bakosala yo opération ya colonne te ozala me barene na yo ese ebeba kokende te basala opération ya rein obazwa rein ya motu mosu batia yo nzambe apesa biso deza mayele nyonso tu na kati ya mboka na biso Congo bakisi ezali tokotraite yo rein na yo ekozonga normal ndeko na ngai banga eloko moko te nzamba bokono aza mpona bino nyonso ngai moko nakende osala barecherche ngai moko docteur ngai moko laboratoire ngai moko chercheur bandeko ebele batunaka docteur Sulebengo docteur me tomonaka bandeko mosusu na centre na bango batie bapareil na centre na bango batie bakisi na bango na bambalage omwa bakisi na bango basali soki basuppositoire moko moderne te ngai nazosala traditionnel nazosala bokoko ndenge balakisaki nga zamba ngai naza na mboka nazokeba zamba koluka banzete mpe misisa nango omona papa mo libumu esi evimbi oyo lelo tozobenga basiro de foi omwa papa na nga tokende ezamba boye tozopalola nzete towuti nango toye nango tosokoli yango totiango na nzungu totokisi ebeli omona zwi mezi oyo akozwa apesi motu wana meni nana libumu yango ezalaki ndenge nini oyo lelo tobenga basiro de foi omona motu wana asali diare papa libumu nyonso tu ezongi nga bayebisaka nga te ke non kisi na yo bokoko un jour okende basala nga mbalage te wana elongwe traditionnel wana nakoti mbala moko na moderne donc nabungisi bokoko na ngai donc nga nasalaka bokoko pire donc ndenge kisi euti na nzete ndenge nazopesa yango maladi azomela yango na vitamine nango ya nzamba na vitamine nango ya nzete mbala moko ata kango ezalaki ndenge nini moto aza kobika mbala moko ngai nasimbaka tonga te microscope te oyo bamashine ya makolo epai na ngai ezalaka te po soki nakie kuna nakoti na moderne wana bokoko balaisa ngai do nabungisi yango eza mpe na kisi mosu nakotioka na makasa napesi motu abiki donc c'est ça la traditionnelle
naza ko défendre les traditionnels modernité au moins la kisi mususu moi ça que n'est qu'au bota en hôpital azo bota te bah il faut pas passer le bon mois na te okoyaka na poussière moko boye pour saler ba ça c'est non ensemble pas kolika moi c'est na libo 5 minutes belé moi ça boti na ye donc auto benga traditionnel de yango wana o lelo bozotina na sa bambala ete bao wana basi babosana traditionnel donc bakoma kolona na bao moderne tikanga na défendre bino tikanga na bikisa bino yango wana omonaka na centre na ngai yango omonaka na kati ya kini batémoignage eza ebele epa na ngaka ya bien donc barésultat ezozala ebele malgré 100% te moso 80% eza déjà ebele so bato baobika bon mpo nazosala ndenge traditionnel esengi nazodefendre bokoko ya Congo mobimba ngane mutu na bato nango ngane mutu naza numéro 1 na tuta ya to mpo inajeko ayebi yango président otudi ayebi yango na soki toza se na kati ya capitaine na kati ya kini peut-être nakozwa moto ya liboso bien mibale oyo nazosalela bokoko na biso na ndenge esengeli oyo bato baza kozwa baresultat ebele malgré tolekisaka bato na tv te ngai ata mokolo moko nakoki kolekisa moto na tv te parce que oyo wana ezali bavanti oyo bato mosusu baosala mbamosusu mpe nakolokota bato na balabala ti nakopesa mwa mbona yango opesa témoignage ke non yo opikaki epa na ngai yo omoni moto azalaki impuissant abande kosala feti te aleka na te valobi so lebengo abikisi ngai tala lelo nakomi osala fete meme ye moko akoyoka soni ti bongo ate eza lokuta eza lokuta nyonso wana ezali bacharlatan mutu mosusu abande kobotana ete mosusu couple moko boye abande kobotana bango te baboya mpe moto ayeba famille eyeba mpe te baye ayepa na ngai bazwi lobiko bakomi kobota baya na mwana na tvo moto asalisali biso docteur Solebe lokuta place nde avandi na quartier na yo mpe ayebi ndeko mosusu aza na bokono wana nde aokepa na ye abi te nga bokono oyo nazalaki nango tala docteur abikisa ye ngai adresse yango boke kuna te monene malamu nde yango wana o docteur Solebe azoluka ozosalema na bisasa mpo na ngai ozomona nyonso wana basarata botuna bango lokuta docteur Solebe nazokontinue kaka kotraite parce que vision na biso eza nano toza nano makasi barecherche ezali leta eza no na mposa na biso mpe mboka na biso eza no na mposa na biso tokoka kotraite bato na mosala nyonso to badifficulté ezangaka te difficulté oyo ya liboso tomonaka oyo ngai namonaka ezalaka bamoyen ezali te nde tokenda bazamba po bakisi ya kobima na kati ya kapitale awa ezalaka pasi banzela deza ekufa okodebule bamituka bamasuwa babalie eza nzela oyo tomonaka pasi mingi badifficulté ya liboso yango wana badifficulté mibale ezali biso na bamaladi okomona maladi mosusu maladi ebandi ye olia luka munganga azobeta maladi na ekara maladi ekoti ekomi okweyisa ye na ntango aye epa na omunganga alingi obiseka lelo do abanda kotambolaka lelo il faut kisekoto na nzoto
Attends, qui se continue en fait. Qui se donne malade de moto abiki. Vous avez la bande de moussous. Avec que maladie n'est pas comme chronique. Peut-être maladie n'a pas traité exemple 2 jours. Soit comme la 3 jours. Ah docteur, il n'y a pas que traiter là 2 jours na bika. To comme le 3e jour. Ndeko na ngai. C'est un anticorps. C'est une maladie. Donc au moins, peut-être que soit traité 2 jours, jour moi pas biki na. Exemple toujours précis. Il faut que vous ayez la patience. Il faut que vous ayez le docteur Bisayo et que vous ayez la maladie. Oui, tu veux que nos maladies, elles ont la passe. Maladie, elles ont la lobby qu'on a nous autres. On a toujours ça l'effort. Ndenge bozoya beaucoup kabobika. Si on a mis 10 personnes à Mukolomoko, vous n'avez pas 10 personnes, vous avez dit Mukolomoko. Vous avez dit Mukolomoko. Vous avez dit Mukolomoko. Moussous Azali na Onzaba Teli. Abi Obika Boye, Obika Boye, Kolobate, Ndeni Ndekwana Biki Bosona na Obiki Te. Nzamba Yebi Ndenge Akobiki sont à travers Yakisa Docteur Soulebe. Nzamba Pesina Mayel, na Kololo Biko, ezali Nzambe. Avant que le pas Docteur Soulebe, nebe wa charlatan wa komi ebele na mbuga na biso bato ba komi na posa mbongo ba komi ebele mutu muso anoteka ne makasu na ye lelo akomi na kaka tradi akomi pa docteur tradi kapo na mbongo nga na bosenga soki ozoyi epa na ngai obi ozoki epa ndeko songolo sambela liboso nzambe atalisa yo mutu nini okokende po asimba nzoto na yo po nzambe apeso lobiko ekozala malamu nyonso. Docteur Soulebe nde nayebisaka bino toujours nzambe abokono na kati ya Kinshasa nazala na centre moko naza ba centre ebele te na bacommune ebele te na Victoire naza te na Ngingi naza te Bon Marché naza te Rond-Point eza te mpe natindaka moto ateka bakisi na nzela te mpo nazoyoka ebele bato baotambusa bakisi na nkombo na ngai si bomoni moto abongo bokanga aza lokuta centre na ngai ezaka moko ezwamika na Kinkole bazwaka ngo mingi na Pascal na Liberté na Kingasa na Suka babisa Kinkole eza na ebele okoti na bisa Kinkole yebisa chauffeur ou bien receveur olobi tikanga na resu le bengo soki okomi na resu le bengo okiti wana omwa pano monene ezana centre pe ezaka wana obe bokobenga ngai na nzela numero oyo bien na nzela singa obe na nzela telefone toloba lingala na biso nde tolobaka okozwa nga na 099 285 0367 099 285 0367. Bon, bien deuxième numéro 082 25 29 391 082 25 29 391. Wana soki bobengi bokozwa ngai mo na téléphone na ngai ekamgamaka te eza toujours 24/24 heures. Docteur Soulebe aza motema monene te nafungoli maboko na motema na ngai na kati ya centre na ngai ninga mokonzi ya mboka azoloba vision na ye toujours po tosisa mwa bachomage mosusu naza mpe na mwa bilenge na ngai oyo nazokamba bango na kati ya centre oyo nazolakisa bango mosala okeno na soki nazovoise nakoke mpe na bamisusu nalakisa yango nzete po un jour nga mpe nakolemba nakolinga te mayele oyo etikala bongo
moi bilengo musu baza na centre awa na kasi bandeko bayaka awa bamonaka bango moi otanga komona bango lelo na TV ezate musu boyebo découvrir bango peut-être un jour malanda lokolo na biso vous allez pe malamu. Oui, quand on a le docteur Soule Bengo Nzamba Bokono, ceux qui ont un malade, babomba malade na nzotote, na vraiment Nzamba Bokono ya solo ndenge boyo kaka na bato nde boyoka ba témoignage. En tout cas, ceux qui ont yé, okozala décité vraiment yaka na sisa malade na yo, quand on a le bakino na zaka na kinkole okiti na ya Soule Bengo. Okukuta ngai wana kandi na autre soye sabino ba numéro ya téléphone 099 285 0367 soki obengi ngai okozwa ngai banakini donc na souhaite bato nyonso meilleur vie surtout na kati ya capitale na biso awa Congo na biso ba province nyonso to monde entier vraiment na bosani bino te yango wana comme nana sika nzamba pesa biso pe mayela sika to sala ka ba recherche pour ba malade zo bine belé nzamba pesa biso pe ka mayela to combattre ka ba malade yango en tout cas merci.